kotisa ngango na yo kolango pa na yo nazala choqué mobali ozwa sentiment na lifuni pede naotala te azobwaka fiston lifuni efungwama kuna mwasi asikozwaka ya bandoko tsokombia mponga nasukanga na katasoki nakoyeba ndeko nanga maboso nayebake lifuni efungwa lomoni oyo nyonso oyo ekota pa fiston na vaseline alakisanga na pomade bakoti pause publicitaire boyoka Manuel ye moko azoloba fiston oloba na nga nazwa vaseline nakotisa yango na lisomba na yo boyoka nga eza nga te eza Manuela fiston oloba na nga nazwaka vaseline nakotisaka yango na kati ya mosomba donc makambo ya vaseline oyo ezaka te makalamba eza pe Manuela na fiston couple na bango bazala kotiaka vaseline donc eza kaka makalamba te bokende zwa ba photo ya fiston na Manuela bozwa ba parti o botia ngo na ba faux compte nyonso ke Manuela tiaka vaseline na mosomba ya fiston Manuela kotisa kango petit falo mituna fale pa ya ko lukanga lisumbalo boka non wana so basimbi likatakabo soko simbi ka lisape koti na lifuni tango simba ye likata abuaki ma ekomika pu Christophe yo mobali yo place na comprendre que oza na sentiment mibali place na comprendre que oza na ba feeling ya mibali nayebi te na Belgique ya so bakoma olalo na baninga mibali bandeko na mibali ebele baza na nsima bafungwama fiso wanoko te pourtant na kotisa ko lisapi moko normalement faut ça le passe pour mobali akangama lifuni soki batie eloko ata moko il faut ça la au passe mais yo fiso nga na kotaka na douceur oyoka pe passe to ganga te osaka malembe et ça lo bien pause publicitaire binomo boyoka tokende malembe donc Manuel alobi nini Jean-Robert pleura alobi azwi vaseline boye apri n'est-ce pas na somba ba gof azwi boye vaseline bon imaginez ezali beaucoup à Jean-Robert pleura azwi vaseline bozo imaginer maintenant oh eza funi ya fiston Manuela azwi vaseline akotisi liboko moko na lisomba ya fiston akotisi vaseline koti Manuela azwi lisusu liboko mibale bo imaginer lelo funi ya fiston azwi mibale akotisi oyo vaseline akotisi na mosomba ya fiston ekoki te fiston alobi na Manuela te Manuela kotisa maboko misato Manuela azwi maboko misato akotisi na funi ya fiston abaloli yango atie vaseline azokotisa donc oyo eza funi ya fiston Manuela azokotisa fiston afongoli makolo boye ye moko alobi yango fiston asala boye fiston apanzi makolo boye Manuela asali boye omituna te ebemba mama na yo fiston apasoli makolo boye Manuela azokotisa na se azokotisa na kati ya fiston azokotisa okomona parti yango tokende malembe omituna te okanisaki mbalo na yo osala okamba bilamba tokende malembe apasi soka bapasi oyo kipasi te ndenge nini mobali misape ekota kaka na vaseline na lingi vaseline na maboko mwasi bona koma soki na lande est-ce que bozo partager na moni bo partager te bokotisa ngo na ba groupe sinanga na kotika bokotisa ngo na ba groupe lelo na yendenga kosakana te bokotisa na ba groupe bokotisa na ba groupe bokotisa ngo na ba groupe bo partager bokotisa na ba groupe s'il vous plaît bokotisa na ba groupe
bokotisa neke mwasi apanzaka lokola soso ya wiki fisto yo nde moto opanzaka mpa na nga lokola soso ya wiki fisto apanzaka kaka makolo bomona bozela kolakisa bomona ndenge fisto apanzaka bomona omoni ya mwasi moto apanzaka mpa na ye omoni tala mobali oyo nalala na position ya wiki bomoni fisto soko olandi bongo lokola soso ya makasi bomoni ya wana nga na ye navandi lokola mécanicien na bando vandela lokola mécanicien ya bandi makolo boye nga navandi lokola mécanicien naotala ye yo olandi lokola poste publicitaire bino moko boyoki botikanga mpena na imite yango bien ndenge bazala kosala papa fiston lelo yo moto oza star na biso tozwi vaseline boye vaseline ezwi boye oyo papa fiston avandi boye bandeko na nga manuel avandisi papa fiston boye papa fiston apanzi makolo boye bakotisi papa fiston vaseline ase boye vaseline ezokota vaseline nde makambo manuel avandaki lokola mécanicien vaseline papa fiston apanzi makolo boye vaseline ezokota kaka liboko moko te bandeko na nga misapi misato boye vaseline nde makambo misapi misato boye bazokotisa na papa fiston bazokotisa ye nzambe alola vaseline nde makambo vaseline nde makambo nzambe alola napamisa maboko nzambe alola vaseline donc soki boyebi moto abanda makambo ya vaseline oyo fo tokende malembe mpo dossier eza molai mikolo Lamborghini azosala barecherche avant naya kofungolaka kamera donc soki makambo ya vaseline ebandaki kaka na paster te manuel a déjà na fiston bazala kosala déjà makambo ya vaseline euta na manuela azokotisa misapi na papa fiston misapi moko te mibale te misato te akotisi misapi na ye tu na kati ya funi ya fiston nzambe alola bomona yango wapi boyoka yolali ozoka sentiment yolali nga mécanicien naotouche ye ango yo soki azayebisanga kangama na position wana wana so nakangami na position benda yazolakisanga ndenge akobendala kanga sala kanga donga naotourne se wana nasimbi etolomo boyoka wana ye azotourne asimbi otolongo ya fiston wana ye azobalola nzambe na nga etolomo naomanipule ye azozwa sentiment tsoaka kwa ekoma pumbwe zoba mobali kizenga mobali yo osomba voiture c'est normal po yebike yana boyoki donc ndenge toza na makambo ya vaseline nde likambo donc vaseline nde likambo pièce contre pièce Lamborghini aye pièce contre pièce Lamborghini lelo ayi na rambo lelo nakiti rambo pièce contre pièce manuel okolapa okotumbolanga lisusu te okoloba lisusu te ka hamburger kita bomona fiston yango yo fiston oyo bazalaki kotia mosapi na kati ya mosomba oyo bazalaki kodevierge oyo mwana mobali oyo bazalaki kokotisa mosapi na kati ya vaseline batie vaseline na liboko bakotisi baloli yoyo manuel adeviergeaki na samu na mosomba na ye oyo mwana mobali oyo manuel adeviergeaki ye oyo fiston oyo ye mokolo mécanicien wana azala kodevierge mobali na ye tokozonga epai ya fiston après tokota mena na rando boyoka ngo mwa moke après toke kopupola mena alifuni koyebikela
faut moi ça au sombi ça na etoro moi ba chinois soki to la no ngati na koti so termina mobali azwaka sentiment na lifuni fisto bosa ninde na bando na misapi moko na lifuni na bando lisapi moko na lifuni tina koma na 4 misapi ko koti so na lifuni fisto po a verser bien soko zo siseye soko verser bien il faut zwa misapi o koti se na lifuni po akoka ko verser yo mobali yo fisto yo soko tele na simona na buli boye mobali azwaka sentiment liboso te likata mais yo azwaka sentiment il faut moi ça tourner ça comme misapi faut moi ça osombisa ngana na etolo moi ba chinois soki to la no ngate na koti so tele o telemi na likata ya ba chinois na sima lisoko fiston wandenge mona garçon théâtre alala ina bana basi lisoko salabo fiston wa lisoko no salabo fiston azala mobali nawo parce que ngam na no liao na sibio na kotisio likata ba chinois to bando soma ngona balance la note bosa na magasin bandumba na mema na magasin bandumba c'est normal pour la délire la love tout est possible fiston lifuni fuwama na bando sibo na bisoko mbali boso na yeba kezala mibali ba okape lengi soki mwasa zo toucher na lifuni olakisa ngango na yokola ngo pa na yo nazala choqué mobile ozwa sentiment na lifuni pede na otala pe azobuaka fiston lifuni efungwama kuna mwasi asikozwaka ya bandoko tsokombia ponga na sukanga na 4 misapi so na koyeba ndeko na ngamba boso na bake lifuni efungwama moni oyo nyonso oyo ekota pa fiston na vaseline alaksanga na pomade bakotisaka fiston wana so basimbi likata kabo so basimbi ka lisape koti na lifuni tango simba ye likata abuaki ma ekomika pu fiston yo mopali yo place na comprendre que oza na sentiment mibali place na comprendre que oza na ba feeling ya mibali na ebite na Belgique ya so bakoma olalo na baninga mibali bande kona mibali bele baza na sima bafungwama fiswa no côté pourtant na koti sa wali sapi moko normalement faut ça le passe pour mobali akanga na lifuni soki ba tie loko ata moko il faut ça la au passe mais yo fiswa bon boyoki hein donc ndenge za boye bino tu boye bino noke makambo vaseline oyo et banana Jean-Robert pleura makambo vaseline oyo et banana Jean-Robert pleura na fiston bango moto babanaki makambo ya vaseline bango moto babanaki makambo ya kokotisa na funi ya fiston donc fiston ye avandi fiston fongoli makolo boye likolo bino moko bomoni ye moko ameki yango fiston fongoli makolo boye Jean-Robert pleura asatie vaseline na liboko akotisi musapi moko fiston alobi te mama misapi moko na omona esengo te fiston alobi mibale Jean-Robert pleura tie mibale fiston alobi te mama fiston alobi te mama nazoyoka esengo te na lisapi moko mibale tia misato Jean-Robert pleura tie misato fiston alobi te mama nazoyoka esengo te bakisa lisusu vaseline nde makambo tia lisusu ebele kotisanga misapi 4 Manuel akotisi 4 fiston alobi te mama nazoyoka elengi te kotisanga misapi tu na kati Manuel akotisi yango na kati ya vaseline na lisomba ya fiston ye moto azalaki mécanicien ya fiston akotisi yango boye abaloli yango apanzi nsima ya fiston na ndenge eza boye nsima ya fiston eza ya kopanza pour Manuel a déviergé qui déjà fiston simawana faut même un médecin faut sima fiston et beba pour la Manuela ezangate na lobi fiston ezangate fiston ezang mama bana na yo motaloba ke funi na yo ezako panza po azala koti so misabe moko te mibale te misato te tout à côté ici
Donc, fiston, kobenga ngate, eza ngate. Ngate motona tinda yo kene bala mwasi aliboma. Avant que ne bota mwana na mwasi aliboma wana. Falo mituna. Falo memaina ni na médecin. Médecin loba na yo. Soki mwasi wana aza normal ou pas. Mais comme bino mibali, bolanda kaka. Ah, etali ngate. Ngate, eza vidéo eza kuna. Na tia kutu vidéo wangu na mio nga. Ngate na tinda yo, opesa musoma na yo. Po ba kotisa yo liboko moko te, mibale te, misato te, mécanicien. Tanga silisi ko kotisa liboko, azwi lisusu ba poupée ya bana mike wana ka sexe. Kakoma ngopeza nini yo, boko mara kuna o, koma ngona e botia bakia mitouge bakoti. Na ebi koma ngope ba benga manini te, bakia na sex shop. Bakia ko somba bikeko wana. Bazo botia bakia mitouge bakoti o, mitouge bakoti ebele. Botia bakia bako bloquer direct. Bakia bo dominer ko botia bakia, bo dominer mitouge. Bo dominer mitouge. Baka kosomba gori ya bapu ya plastique. Ba tie lisusu vaseline. Ba kotisi lisusu na mosomba fiston. Putain, on peut faire ça. On peut faire ça. Et y'a le manabatori osa vraiment si. Si ya natiki fiston. Fiston ya fukuto tika maintenant fiston. Totika fiston, ekoki lelo pour na fiston, ya osa la crise cardiaque. Muba mwana bato ya osa la crise cardiaque, ekoki fiston. Hein? Totika fiston, hein? Fiston, te soumets lui maintenant. Toke pas mususu, hein? Totiki au fiston, ekoki. Na boyo osa la crise cardiaque, ekoki fiston. Bon. Toke le wapi. Totika fiston, hein? Ekoki, tokozonga la fiston na suka. Pour moi na bato, ayo ça la crise cardiaque, to tika papa bato. Boyo ke la yeme na mawa, hein? Ekoki, hein? Hein? Déjà mosoma fiston eza repasoka ekoki, to tika fiston, hein? Hein fiston, to tiki yo. Mais chaque direct na rozonga la yo fiston. Bon, Jean-Robert pleura yaka. Vanda. Bon, mon ami noa John. Oh, on a un téléphone et de magitoro boy. Eh, mi tout rouge, les lobes quand tu bois belé pour nanini. Eh, n'a pas dit que tu le batte, n'a pas dit que tu peux pas la tête déjà pour quand tu es belé boy. Eh, mi tout rouge, pour quand tu prends nanini. Oh là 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 là. Oh là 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 là. N'a pas dit que tu commences à rendre déjà pour côté. Omoni tata oyo. Omona tata oyo. Tata oyo. Atia makidi na mwana mwasi oyo. Boyebi pona nini Jean Robert pona nini osola lisu na papa na ote. Jean Robert asola lisu na mama na ete. Omokolo mama na ya yebaki ke Jean Robert pleura. Asi bakana tata na ye. Mama na ya kanga ki kanda. Yango wana asola kalisusu na mama na ete. Mais Jean Robert pleura yaka ki kokosa biso na caméra. Aloba ke botia ba cœur mi tout rouge de lobo tombo ki mama mi tout rouge. O tombo ki boye na Lamborghini. Bo tombo ki boye. Mi tout rouge. Poni bo tombo ki ko. Oh, ba tomba ka terre. Jean Robert poni yoko sakabiso. Hein? Pona nini yoko sabiso ke mama na ya solisaka yo lisusu te po sala ka barando lokuta. Biso tuto sala ka barando ba boti na biso ba solisaka biso. Yo na mama na bo koma ba ennemi Jean Robert pleura. Yo na mama na yo. Bo yo kana lisusu te. Ezapo aussi bana tata na yo. Aussi bana tata na yo tango mama na yo ayiko yeba ke yo aussi bana tata na yo yango wana mama na yo aboya yo yango wana mama na yo arenira yo yango wana mama na yo loba no tako kene na mabela ko kilisu ko solisa na yo te
koya kokosa public te ke pona rando biso tout osalaka barando tosola na baboti na biso ya yo eza po okendaki kosiba na tata na yo mama eza mafinga wana eza vile na ye na bloke bino lelo lelo batamanola bokoti ebele eswa bino mafinga lelo nani te esui bino pona nino kosa public mama na yo aboya yo mama po yo siba na tata na yo osibi na tata na tata na apesi yo mwana yo po ya koloba na ngaki yo za mwasi yo mwana moko tata na asibi ye tata na atiki ye makidi tata na ye kobotisa ye yo oya koloba na nga mikolo tu bula Lamborghini mo bula na yebi tozo balobaka bula na yebi lingala teka ndumba Lamborghini yo nga na yo nana za ndumba vrai ndumba eza yo parce que na yebi sa o menon nga na boti bana nga na kati ya mariage ba memanga na mairie yo oboti bana no na kati ya ekobo mibali tu baboti si yo bana mobali moko ta bala yo baboti no ba melata masanga moko te menga mobali wana pesinga bana mibale mama ameninga na mairie azalaki n'importe quel mobali te ingénieur à total donc yo lipapa lokola yo mukinza lokola yo mwa lokola yo mwana moko zanga éducation okokia ko comparer vie misérable na yote na vinanga oki ngana kena na mairie avec un ingénieur je te répète avec un ingénieur un cadre un ingénieur ameninga na mairie nga mwana mobola ameninga na mairie alati singa lo pété ameninga na poto ngana yaka na poto etant que madame yo yaka na poto maman etant que makango a papa na yo maman y a la différence maman loba nga mobali wapi a cadre aboti si yo bana na bana na yo 5 wana batandi bikeku na yo 5 wana yo bota atata moko malunga atata moko akotisa na mairie e yo eloko aboye yo mbwa boye yo salita boye yo mukinza boye oya kofinga nga mikolo tu Lamborghini oya kotanga ka kombo na nga avec facilité oya kotanga kombo na nga avec facilité yo vina mobimba ozo ata cadre moko mobali te vina mobimba balati ata le PTT vina mobimba même premier vin deuxième vin ba boti no ba mérité même fiston on sibi na vaseline amema ata basangate na baboti na yo aboti si yo bana mibale ofele yo ya kofongola mbanga no nanga oya kofongola mbanga no nanga oya kofinga nga mobo oya kofinga nga ndumba ngana yo nana za ndumba mama ngana yo nana za ndumba mama yo moto za ndumba po boti bana 5 ba papa différent mwana na liboso oboti na papa na yo mwana na deuxième oboti na papa mususu mwana na troisième oboti na papa mususu bana na mibale oboti na fiston bon yo ya kofinga nga mobola yo ya kofinga nga ndumba nga bana na nga mibale na botika na tata moko na kati ya mariage femme légitime na yeba go esengwa mariage baninga nga na bala yo lata roba mariage yo toko kena mabele oyeba même pas elengi ya roba mariage yo moto fongola caméra no ya kofinganga bomona nani bato mususu mwana moko na yebi yo te tomela kutu miniki ensemble te ofongola ka caméra no mikolo to finganga yo kanza kitini mbalo na koyaka na kotanda biloko na nga te nazana ba ceinture belé non o pupoli nga pe na ina pupoli yo o finga pe na ina ko finga o pe mabe tuer pour tuer maman bon mon kolo mususu ko loba te natika mwana bato okozonga lobby fo zonga lobby fo ya ko finga nga tango ya ko finga nga pe na ko ya na ko pupola yo okoya ko finga nga na ko pupola yo na ko sa suba rando wana za ko sala buzoba wana te ya ko tanga biloko na nga te nga pe na ye na fongoli kamera na pupoli yo ozo le balanga ko za vraiment si maman vraiment si okokata ko vana na mobali moko te 5 ans okoka ko vana na mobali moko te 6 ans
Bon, moi, moko aza perdu. Bino, bon, moi, déjà, moi, si. Mon bibali bazo si bayo. Mon bali wana obota na ye mwana. Po fiston ya zo finga. Abota mwana na fiston. Mais bon, mwana ndenga zo finga tata mwana na ye. Ezaka fiston te. Gauche, droite. Asiba na ye. Akenda te na mosala na ye. Ake ko finga ye pe. Bon, moi, si ya ndenga wana. Yo ko comparer yo nanga. Nga Lamborghini nga na leka na kamera na finga ba ex nanga. Nga Lamborghini na leka na kamera na finga tata bana nanga. Nga Lamborghini na leka na kamera na finga tata bana nanga wana pesa nga bana mibale Jean-Marc. Oya ko comparer yo un enfant mal élevé. Oza tellement impoli. Yo kansaka ketango finga ka bato ke yo za yedi. Mais parce que oza mal élevé, parce que oza éducation té. Parce que oza éducation té, oza yedi té. Oza une fille perdue dans la nature. Voilà pourquoi Mibali va considérer Kayote. Voilà pourquoi Koko Mobali a même en mairie. Parce que Mobali a oh, ceux qui n'ont même la mairie, n'a pas ça la AVC. Il y a un moment où on a Mibali. Ba vali na yo, ba sibio, ba tsikio. Bon, on a un moment où moi si. Allah qui si banana mais au moins 20 Mibali. Ou 30. Tu vois qu'on a un nduma, mais vrai nduma isayo. Nga banana nga ba ndako ba Mibali le pele ba kota na ndako ta. Mais yo ndako na yo combien Mibali bazo kota? Ndako na yo. Combien Mibali? Ba gauche droite ba leka. Oyo pozo finga ba leka. Pasa ebele ba leka. Oyo pa sika oyo pozui. Oko mema isu na ndako na yo pe. Donc bana na yo ba koma traumatisé. Parce que Mibali ba leka kana ndako na lokola carnaval. Donc ngana yo moto za vrai boula maman. Ngana za boula te. Yo moto za vrai boula. Maman, je préfère la boula mindele que la boula miindo. Parce que na miindo, moto moko ko bala oli susute. Pour ceux qui va même yoga quelqu'un va ko ba oyo na sibaye. Oyo na sibaye. Oyo na sibayo. Donc yo moto za vrai boula. Yo moto za na étiquette à salité ya vrai boula boula. Yo caméra moto ko sakayo. Ba bonne na moto ba ko sakayo. Comment on a ni salité moko moi si boy. Oya ko comparer vie na ya salité na vie na yo. Niama, slip pété. Bakili ya tata na etika na défaut salita moi si. Oya ko finga ngami koloto hamburger yo. Ngaza moninga na yo. Caméra motozo ko sayo. Ngaza na besoin na yo pour la visibilité. Ngaza na besoin ngana yeba onakala. Fallait nga moto na yo ko luka yo. Mbwa moko boy salité. Soki yo motozo na visibilité pour yo ka ko lukanga. Yo moto ya ka ko lukanga ti. Yo moto komela nga motali bosoti. Ba preuve za kunati. Iyo moto komela ngana lokola mbwa na nga Brazzaville azona yepe moto komela ngati iyo moto komela ngati Lamborghini benganga ezanga Manuela kitoko soit disant yo moto za star fallait nga moto na yo ko luka yo mais iyo moto ya ko luka nga mbwa moko boye bolole moko boye oya ko fongola ka mbanga na mikolo tu nga za moninga na yo mwasi moko ba siba ka na kacha car mwasi moko gauche droite azo wuta ndako na na Hollande azo kende te Paris pour gauche droite ka de siba yo pe mwasi, yo pe bako tia na balance à basi, yo pe ko telema, o lati pe talon boye, o lobi ke ngana za mwasi, yo ko telema, o lati pe talon, o lobi ke yo za mwasi, mwasi o tiki ndako na yo, o koti si bana nona kacha mutuka, o kena ndaka mobali mususu po asiba yo. Ah, boni boyeko, o sali yango na gauche droite. O mema bana nona ndako na yo ndako à gauche droite ba audio ezana ko yoksa ngo chaque directeur hein ba audio ezana ko yoksa ngo mikolo tuté hein o kotisi bana na mutuka o kete Paris bana 5 poka mobali akene beto makidi poka ozoma goda mobali yo oya ko loba ke yo za femme digne. Oya ko loba ke yo za vrai mwasi. Bazo siba yo. Mwana na Rosalie na zana 3 mois. Otie mwana na Rosalie na mbeto boye. Même moto bazo siba mwana na Rosalie yo. Omi tunate ke basi wana balata talon na ville. Basi wana bakenda ko luka mindele bazalaka ba yanke. Omi tunate. Ta ngana loba kana na lingi surando te. Omi tunarate. Ke basi wana balata talon bakenda ko luka mindele na ville. Bazalaka vraba yanke
Yo kanisi moto obang sanga. Yo Jean Robert. O kanisi que yo moto obang sanga. Petit mi tout avant. Petit mi tout avant. Keba na vinanga. Keba ko tout la ranga mikolo tout tanga na zo le bala limi sura noté petit. Ta o pupo la kabatono. Soki nga na bali yo te petit kanga meno mbanga na yo. Po yo moto paso la sac na nga na paso la eloko na ote. Malgré o paso la sac na nga petit na porta plainte. Donc petit soko kanisi yo za yanke petit. Nga pe na relaxo ke nga na za yanke avant yo. Na relaxo ke nga na mbela kutu yamba avant yo. Na relaxo ke nga na lata talon pona ke des hommes ndele avant yo. Yo petit. Mwana mwasi moko boye bazo si baye na simandako yo. Nga Lamborghini mwasi kitoko lokola nga. Mobala ko si banga na simandako. Yo. Omitali nga yo. Nga mobala ko si banga na simandako. Nga mobala ko si banga na kata mutuka. Nga mobala ko si banga mwana na nga lali na mbeto. Mobala zo si banga nga Lamborghini. Nga mobala zo si banga nga na zana mwana 3 mois. Mobala msusa si banga. Omona elongi yo. Elongi kitoko boye mobala ko mibali bako sambisanga. Yo, omituni na nani ozo sakana. Petit keba ko sakana ngate. Tango na olo bala lingi rando te. Ko kanisa te ke na yebi ko finga te. Parce que na ma finga petit na lata talon. Pour ce ko koti dolce. Ce ko za yankete, oko zo mondele te. Ha oui surtout na mboka. Foza la yanke. Po kanga mondela ko tso poto. Nga zaki mwana muke. Me mayele na kanga mondele pe. Amena nga poto. Donc bientôt na comme 20 ans na poto. Imaginez na yaka combien de temps na poto. Donc na yaka poto bon mwana. Ça veut dire hein, na mona qui clair avant même yo. Yo quand tu kana internet ça fait 5 ans. Missionnaire bani ko forma ke yo comme mayele yo. Mbwa oyo. Salita mwasi oyo. Bazo si ba yo mwana na ya bébé. Azana mbeto. Na mobali mwana kutu papa bana na ote. Yo ko fongola mbanga na nga yo. Mwana bébé azana 3 mois. Ok na mibali misusu ba siba yo. Mama olata kutu te ndenge ba koko ba tiaka biso boye. Po mibali ba kota nani te. Po libolo ezonga ferme. Yo libolo ezonga ki kutu ferme toke déjà o panzi makolo na mibali misusu. Yo ko finga nga. Ngaza moninga na yo. Mwana na mi salite moko mwasi moko boye. Mwasi moko salite. Mwasi moko mibali ba siba ga kili. Jonas Sili yo peka na devant bana na yo pekaka. Ozo kenanda kwa Jonas aka na chambre salon. Ozo mema bana na yo pe na Paris. Jonas zo siba bana na yo bazo mona yo. Yo pe mwasi. Yo pe mwasi. Eloko yo. Eloko mibali ba siba kanenge ba lingi. Eloko ayelite mibali ba zwa hotel po ba kene siba e po bana ba mona te. Yo ya ko fungola mbanga nonanga. Nga deja nga mibali ba siba nga bana na nga baza pembeni. Nga mibali ba siba nga bana na nga baza pembeni. Et yo petit. Keba internet ko saka yo te atango fungola la caméra na yo ha. Parce na eza trop sanitaire yo. Mibali wana ba siba yo bango mo bazo ya ko témoigner ndenge bazo siba yo devant bana na yo. Ndenge bazo siba yo devant bana na yo. Et yo moto ya ko fungola la caméra na mikolo to ya ko finga bato. Yo na lingi ba rando lisu te. E futaka te. Yo vivaka grâce à barando. Yo songo sala ka ba spectacle na yo, ba client no bazoti no mbongo. Donc soki motalobi a lingi te, longola kombo na nga na monoko na yo. Kolo bakate hamburger. Na linga kayeta mo yaka kana ba ceinture na yo te. Naza moninga na ote. Naza moninga na ote na yebi yo te. Longola kombo na nga na monoko na yo. Naza moninga na yo te. Oki? Naza moninga na ote. Longola kombo na nga na monoko na yo. Oki? Oui. Arrête de crier. C'est pas grave, voisin. Ton parlophone, il est décroché, on t'entend parler. Ah, je vais arranger ça. Oyoka, longola kombo na nga na monoko na yo, na za moninga na yo te. Na yebi yo te, to mela verte. Soki yo son rando koko vivi te petit. Tika kombo na nga. Parce que nga na koyaka kosala o rando harcèlement bato ko to bakoloba mwana oni nazo lukana manuela. Tika kombo na nga na monoko na yoki. Keno luka bato musu basala rando na yo. Na lingi lisusu te. Na lingi lisusu te pona ko finga ndenge moko ko sakana te. Oyoki ozali boma te petit, okosaka liboma. Yo ozali boma te, okosaka liboma.
oza liboma te liboma na wana fongo la caméra petit nga to ko kuta na pe na terrain to bundi pe tika kombo na nga oza liboma te yo oza liboma te kosa ka liboma na caméra oyoki naza moninga na ote na yebi yo te oza liboma te bino bokosa ka mama boma na caméra nga to ko kuta na pe to bundi pe tika kombo na nga na monoko na yo soki yo ko vivre sans rando te talinga te hamburger nazo zela yo pe il faut bima na likaka kotala yo tango lataka ba ceinture libola mama na yo makata tata na wana siba kene luka makata tata na yo siba yo oyoki tata na wana zana liboko kotenga mawana luka tata na yo siba yo soki ezo manke yo ozwa na yebite papa na vana ka wapi okene na ndaka tata na yo siba yo yoki komo na ngali suna monoko na ote yo salita mwana mwasi oyoki ebemba papa na wana sibaka yo niyama salita mwasi moko aza impoli azo finga mobali wana pesi ebana mibale yo kanisi yo pe mwasi yo za quel exemple yo ko telema yo pesa bato conseil yo mena batango pe bayoka ba conseil no baza ba boma yo mwasi aboyo ko pesa moto conseil une fille mal élevée comme toi une fille qui n'a même pas eu d'éducation une fille qui sait même pas s'exprimer une fille qui sait même pas se tenir devant les gens. Une fille qui peut même pas tenir une phrase pendant 1 heure. Une fille comme toi, une dévergonnée comme toi. Toi aussi tu peux venir parler aux gens. Toi aussi tu peux venir donner des conseils aux gens. Mais tu es malade ou quoi? Une dévergonnée comme toi. Tu peux venir ouvrir ta gueule pour donner les gens des conseils toi. Regarde-moi une saleté comme ça, une traînée comme ça là. Idiote. Sale chienne va. Une chienne comme ça là. Mouton. Une fille perdue dans la nature. Qui connaît même pas sa vraie identité. Une dévergonnée, une perdue dans la nature. Regardez-moi une traînée comme ça là. Tu viens te comparer à Lamborghini, ça va pas, non? Toi, tu peux tenir une conversation, 1 heure de conversation intellectuelle, toi? Toi, tu peux? Une fille qui connaît même pas écrire son nom, une idiote comme ça là, qui va venir parler sur moi. Regarde-moi une fille qui a fait 5 enfants bâtards. Les pères de tes enfants te donnent même pas 1 centime. Tu es obligé d'attendre que la cave, ça va pas, non? Tu vas venir ouvrir ta gueule à moi. Moi, je compte sur la table pour nourrir mes enfants. Tu es malade, toi. Yo, on me l'a rani dans le la caméra. On me l'a dit en bas. On me l'a dit en bas. Nga vraie chérie. Maman, vraie chérie. Au bon, tu vas à 5. Papa m'a fait ça quand même pensée alimentaire. Au bon, tu vas à 5. Papa m'a fait ça quand même pensée alimentaire. Une dévergonnée comme toi, une traînée comme toi, une salope comme toi. Moi, la montre va se cimer de partout. Ouais, on fait un vrai chéri. Yo, Diamba wana mbelaka moto kosaka ko za vrai bébé. Diamba na wana mbelaka ngo lexaka ngo wapi. On lexaka ngo na matoi na mosoma na kota ka dinaka. Donc ya ko fongola ka caméra le ba yo za vrai chéri, imbécile. Nga za vrai chéri, mais vrai chéri maman. Oboti bana 5. Bana 5. Mobali moko tazo pesa pension alimentaire. Bana 5. Bana non jamais ba kenaka ba vacances et pas ba papa na bango. Yo le baka yo za vrai chéri. Yo le baka yo za vrai mwasi. Maman. Maman. Nga bana na nga ba yaka epai na nga ba ke epai papa na bango. Ba ye epai na vrai mwasi eza ndenge wana. Yo. Tellement qu'on a impoli. Tellement qu'on a mal élevé. Le nom a expliqué au vina yo. Tellement qu'on a impoli. Tellement qu'on a mal élevé. Mais bali tout wana ba botisi au bana balinga kutro yo kaliso kombo na ote. Parce que on peut pas dialoguer avec une fille parce qu'une fille comme toi parce que tu es trop bête. Tu es trop bête niveau intellectuel 0. Tout ce que tu sais comme conversation c'est insulter les gens. Il n'y a que ça dans ta bouche. Du coup papa bana wana ba banga kayo te mais ba mona kayo ni boma. Je suis sûr que je regrette que pour nini ba bota banana yo. Ba moko ba ba mendenge ni tokweyaki na mwasi le collaborer tozalaki aveugle. Oboti bana 5. Bana wana ba keneke ba vacances te pa ba tata na bango. Bana wana ba keneke la vacances te pa ba tata na bango te. Yo comme ça l'état français. Comme ça l'état na bino ndenge ba nourrira yo bana na yo. Pour vrai mwasi. Papa bana wana balinga bazwa bana wana ba mema bango na ba vacances. Bana no ba yebi même pas amour à tata. Et yo ko finga nga yo. Nga bana na nga ba yebi amour à tata. Bon nga bana na nga na bota bango na kati ya mariage. Na sala ekobote.
donc vrai ndumba eza yo ponga avant na zwa zemi na kenda ni mairie ba koti singa le pété après na boti bana mibale mokona ko bota lisu mwana mosusu faut ba memanga pe na mariage soki na koti na mariage na ko bota lisusu te parce que pour nanga eza le péché monene ko bota hors de mariage ok donc on va comparer vie na salité te na vie nanga na yebi te mama internet moto salisa biso soki ezaki internet te okokaki jamais ko poussa nanga parce que niveau intellectuel zéro tu ne réfléchis pas dans ta bouche il n'y a que des insultes tu ne sais pas arranger des problèmes hors de caméra donc moi si le coup là on a cause à la moninga na ote bololé moko moi si salité moi ça boti bana papa 5 ola ko fongola mbanga na onanga papa wana ba mona ka bana te yo po ba na mo so sa bengati po supplier nga po na tia photo na été azolo banini na ko yo ko na public ta azolo banini ça fait 5 ans akutana na yo te donc ça fait 5 ans fiston amona akutu mwana na ote ou 4 ans amona ka mwana na ote Rosalie ayebi même pas elonga Rosalie wana tananga moi c'est abo moi c'est moko salité mama kele lukanzela nzambe oza malheureuse yango wana oyaka na caméra oya ko longola stress à vie na yo parce que vie na moko eza triste yango wana lingi bato ba comme appelle na vie à tristesse lokola yo parce que yo moko baby si déjà vie na yo o lingi oya ko baby sa vie à bato mais nga oya ko baby sa vie na ngata nga na bimana ni ndele na bimana ni inote donc oya ko baby sa vie na ngata o baby sa vie na moko imbécile salita moi si niama moi si moko yebi ata okoma kombo na été oya ko fola mbanga na hamburger bima hamburger na linga rotala yo oko luka papa no to ke tala papa na yo niama zoba matiki yo na kozonga na yo après na kena na moto mususu niama salité non na tika na yo après na kena moto mususu omona nga mwana mwasi o azoloba nanga ke mobali aboye azobenga ye sapeur mobali aboye okoki ata kokanga ete mbro aboye salita mobali aboye mama mobali aboye yo moto lingaka otika ye explique lelo bien vi na yo salita mobali aboye mama yo moto lingaki otika salite oyo ozobenga sapeur oyo aza sapeur te mama oyo zobenga kaza saper salite oyo yo moto linga ke otika salite soko za vrai chéri mobala boye akoka kotika ote mobala boye maman okoki kokanga mbwa boye te vraiment mobala salite oyo soi-disant za vrai chéri okoki ata kokanga mobala boye te a échappé au peka boye na maboko mobali ya salite boye okoki ata kokanga ete tango yo zoloba fiston omoni nazalaki salite na yo po yo zalaki saper te nazwi saper oyo zobenga saper c'est que saper ebeba mobali ya salite boye atiki yo pe na défaut ake na ye mobali ya salite boye azalaki pe ko tromper au mikolo tout azo sambu sayo na caméra azo zonga lisusu epai na yo ozo sala lisusu ba direct ba bébé nanga fo bolimisaka mobali oyo salite oyo mais petit babone na bakosaka oboye bato wana bazalaka proche na bakosaka oboye bakoyebisa vérité te oyo moto aboya ko sambisa yo boye oyo mobali ondenga sambisa yo na internet mobali ondenga sambisa yo na internet mobali ondenga sambisa yo na internet petit okamwisinga olelisinga petit olelisinga mbwa boye penza
asamwisi yo boye mbwa boye salita boye eya ya kofongola ka caméra na olobaka yo leki bato na kitoko oya kofongola caméra na olobaka yo za vrai mbwasi no yo mbwa boye koka kokanga mbwa boye te atie o peza na kacha ndako donc libolo na ezalaka liquide on azalaka na raison na lobaka ke libolo na ezalaka liquide donc on azalaka na raison tant na lobaka libolo na ezalaka liquide hein donc on azalaka na raison na lobaka ke libolo na ezalaka liquide parce que mbwa boye soko koko kanga mbwa boye te donc ça veut dire libolo na ezalaka liquide. Ça veut dire que les bolons ont tant de balles et ça là faka. Ça veut dire que les bolons ont mon nez le la caterpillar. Niama. Naza vrai chéri, naza moi c'est kitoko. Maman moi c'est kitoko baye ba tanga kanga copain. Moi c'est kitoko baye ba tanga mo bali balanda kayo. Moi c'est kitoko baye ba kaye. Soko mo bali wana landi a koti na kati li bolon na yo avani pe. Wana ba benga moi c'est kitoko. Yo za moi c'est kitoko ta. Yo za mwasi kitoko ta zoba bolole naza mwasi kitoko c'est que mwasi kitoko beba omona nga mobali oyo villa oyo akoko zwa oyo omona nga villa akena Belgique villa ya sibi na kati ya mutuka omona nga villa oyo azana matama mabe oyo omona nga nani oyo pa zo benga e sapeur oyo pe sapeur omona nga villa azana matama lokola motalie mikate villa oyo bakaboli e villa oyo na Belgique akela Belgique. Maman soko kena ki Belgique o futa ki chambre hôtel. La ki sabi so snap wana ozala ki na hôtel. O kenda ko lala na ndaka bato. Yo mbwa yo. Eloko yo papa siba tika ba kidi. O ko fongola kambanga no na Lamborghini petit. Mbwa yo. Ake na Belgique. Bomo na ngana ni mobali ya vilain oyo. John même aleki kitoko mwa moke. Bomo na ngana ni vilain lokola mota. Batama lokola mikate. Bomo na ngana ni vilain oyo. Azana gwa libalita. O wana ni mobali onenga za vilain. Tango finga ka otetela motetela za mobali kitoko ke vilain na oyo. Momo na ni vilain oyo. Hein? Momo na ni vilain matama lokola motazoli ya mikate. Momo ni ba mikate ya monene wana ba texaka na mboka wana ba bout d'ambiance. Momo na ni vilain oyo. Iyo. Mobali ya vilain boy momo na nini? Momo na matama na ye. Vilain garçon. Tala matama lokola ba bout d'ambiance. O ni na lata kipe. O ni na lata ki vilain na ozo bengo sapeur. Vilain l'attaque nini pe. Matama lokola ba bout d'ambiance en mboka. Un vilain comme ça. L'attaque nini vilain na wana. Hein? Vilain ou pas l'attaque nini? Hein? Ozo benga pe sapeur. Yo yebi sapeur eza nini? Vilain ou etala matama. Mo bala kena ko siba na Belgique. Ake Belgique. Mo bala foutu yo kutu chambre d'hôtel te maman. Soko zalaki vrai moi si. Mobali wana lingaki. Auta mboka na na Belgique. Soka vana ka Belgique ou Suisse. Aye pa na yo. Bokutani bokena ni kolia. Vrai moi si. Mais yo moi si soit disant za moi si kitoko. Soit disant yo motakoko tia yo mosapi na funité. Mais ya tia yo mosapi na kacha funi. Parce que yo motoke ko lukaye. Yo motofuti bien na yo ke Belgique. Ba photo kutezi ba video na yo ezo lakisanga na koya ko lakisanga te batba ke ne mona na miyo na yo. Nengo zala ko landa mwana ngwa mobile nengo zo filmer azo kima même caméra. Bo si fait. Asibi atio magoda na kati ya mutuka na ye. Yo ya ko fongola bato mbanga, yo moto finga ka bato bandumba, yo moto za vendumba. Yo moto panza kama kolono kiliki na mibali. Wana komo loba atie photo na ngana mire na ye zoba bolole ba sibio gratuit sans préservatif ba sibio sans na vaseline ba sibio na liboso ba sibio na sima comme yo motolinga ko siba mibali ozwi vaseline okoti si pe na mosomba mwana mobali oyo yo okoti si pe vaseline na mosomba mwana mobali oyo au côté si épée vaseline au côté vierge épée donc moi na mobali ondenga komi boye moi na mobali ondenga komi boye na laksa bien photo na e bato ba mona e bo partager ko kotsa mona ba groupe ba yé ba photo moi na mobali OK yé pas komi PD que Jean Robert pleura si bien pe na mosomba oyo
bakotisi ye vaseline na mosomba na ye basibi ye na mosomba na ye mobali ya mabebo etala matama minene oyo oloba nini okanisa aza kitoko te un vilain garçon comme ça aza trop vilain elongi mabe mobali yango elongi mabe sia oza na gwa mibali te un vilain comme ça là tala matama lokola batie mikate na kati ya bajou zoba salita mwasi aza na lisoko te nanga mwasi aza na lisoko te yo omona nga mwana mwasi aza na lisoko te lisoko eza te lisoko ekangama na mokongo même nga moto naza nzoto mike mama talanga nde naza nzoto mike talanga naza na forme lisoko yo nga kutu naza nzoto mike talanga naza na forme lisoko yo oza ata na forme lisoko te talanga Lamborghini naza nzoto mike mais naza na forme lisoko evandi yo moto oza nzoto koleka nga oza ata na forme lisoko te lisoko ekangama na mokongo na yo lisoko ekangama na mokongo na yo oyo koloba yo oza mwasi nga kutu naza na taille 36 mais naza na lisoko evandi taille 36 lisoko evandi ezwi forme yo oza na forme lisoko tala nga oyo plate lokola bakoko ya mindele tala nga oyo plate lokola bakoko ya mindele mole nene mole makasi tala yo oza lokola robo oza mwasi kitoko ta nana kosaka yo fit wana otiaka moto ekosaka yoko yo oza mwasi kitoko yo mwasi tala mole minene tala mole makasi tala mole ekangami na lisoko tala mole ekangami na lisoko oza ata na lisoko te biso baafrika moto tozaka na mwa forme meme nga moto naza moke tala nga naza na forme na nga lisoko evandi nga mais yo oza kutu na forme ya lisoko te yo mwasi moko oza oblige olata couche avant oleka caméra olataka eloko oyo babengaka baforme ya soko olati yango mpo ozwa mwa forme ya lisoko mokolo obosana kolata yango lisoko ekomi plate soki obosani te okomi na forme lokola biso yo olataka biloko wana babenga yango bapuchu mwasi olataka puchu olati gaine mpo libumu ezala plate lokola nga olati gaine olati puchu avant ya caméra osali nani fond de teint mpe na maboko oya kofingaka bato oya kofinganga nga na kosokola maboko na nga na caméra ta natiaka fond de teint na maboko te yo tiaka fond de teint na maboko fo tia fond de teint otie fond de teint na maboko otie fond de teint na makolo olati puchu mpo ozwa na maforme lisoko yo mpo ya kofingaka bato yo otie fond de teint na maboko olati puchu olati gaine hey nzambe alola mokili eza mabe eyo mwasi ndenge wana kofinga bato mwasi olataka puchu olati puchu olati gaine otie fond de teint na maboko otie fond de teint na makolo soko olati mini jupe oya kolobaka yo oza vrai mwasi talanga naza na fond de teint talanga zoba yango wana jingwana olobaki Lamborghini atiaka fond de teint na libumu soki yo otiaka fond de teint okanisi bato to batiaka ba fond de teint zoba mwasi nzoto salite nzoto kele yango wana mibali yango basibaka yo basibaka wana na molili mwasi salite nzoto kele nzoto salite tokozonga na yo après tokenda na Nelka bino moko botumbolinga olobaki na zongana bosupporte nga omoni mwana Nelka oyo petit oyo mama na atiaka ye produit mama Anelka atiaka bana na ye tu baproduit mpo bana bakoma pembe lokola ye petit oyo aza enfant bâtard ayebi tata na ye te tata na ye aza nganga Anelka akendaki na epai ya papa nganga oyo mpo azwa succès
Tant on va passer avant va passer un succès nganga lobi fois siba et tant asili ya yiko zozemi ya mwana oyo. Mwana aza mwana enfant bâtard. Mwana o papa na ya sala kama kama mabe papa na aza nganga. Yango wana mwana ngo pa aza lokola aza retardé mental. Mwana anelka oyo. Aza mwa lokola kizengi. Nzamba limbi sanga. Po mwana o tata na ye aza nganga. Ba mwana ngana ni mwana mwasi moko pe abota mwana bata nga Lamborghini na bota bana ba bata te yo po ya ka rofinga nga. Le monde est grave ça. Tokene malem. Tokene pièce contre pièce. Bon mon atiaka bana na yeba produit. Bon mon bana. Est-ce que bana o baza pembe? Mama atiaka apakola ka bana ba produit lokola ye. Po bana ba koma pembe lokola ye. Po ye moko anelka aza pembe te. Bonsoir, moi c'est Azanga Mbanda. Tu vas bien ma soeur? Po ye moko anelka aza pembe te. Atiaka bana chioko. Mwana oyo papa le aza nganga. Mwana oyo papa ne aza na mokanda te. Oyo papa nganga, oyo papa aza na mokanda te. Donc qui veut dire yé moko aza papa ya bana oyo, yé moko aza mama. Parce que ba bana oyo, ba papa na bango, ba salaka na bango eloko te. Oyo papa aza na mokanda te asalaka te na Belgique. Oyo papa aza nganga reconnaître yete. Bon, yé maintenant yaka rofinga bato. Momona. Donc oyo papa nganga. Ba oyo ba papa na bango ba salaka te. Ba papa na bango baza somi kanda na Belgique. Donc maman na bango ye moko aza tata, ye moko aza maman. Botala azotia bana choko. Azotia bana produit bomona. Atiaka bana choko lokola ye moko. Bomona maman aza te moko na bana. Du jamais vu. Bomona maman aza te moko na bana. Hein? Bomona maman aza te moko na bana. Pour ce que bomoni mobali na yoyo, ye moko aza mwindo, bomona. Bon ndenge ni bako bota bana pembe, bomona. Bomona ndenge aza mwindo, malgré acheye filtre. Ah nsamba lola. Bomona nganzoto mwana mwasi yo anelka. Oza taille mabe. Oza taille lokola, oza taille ya primus, yo primus o. Momona nga, libumu munene, makolomite, mutu munene, taille moko taille mabe. Oza taille tellement mabe, bomona taille na ye. Bomona. Aza pe na masoko pete, tala. Li soko pe zate. Bomona mafuta etona na mokongo, bomona mafuta. Mafuta etonda wa. Li soko pla lokola moninga na ye moko Manuela. Makolomike, mutu munene. Moi c'est mon gros ma bé. Mama filtre. Bomona mutu na ndenge za munene. Bomona mutu na ye. Bomona mutu na ndenge za munene. Bomona. Bomona mutu na ye. Hein? Bomona mutu na ye mutu munene. Par rapport na nzoto na ye. Hein? Bomona. Ah oui, c'est mon a bien te. Et mon a bien te. Eh? Mutu munene. O nini olatisi mwana? O olatisi mwana nini? Olingo sala mwana koma kindumba. Bo mwana ndenga koma kotia mwana choko. Bo mwana ndenga koma pembe. Bo mwana ndenga koma kotia mwana choko. Mwana koma pembe. Achaka mwana choko. Mwana bieta koma pembe lokola bana na biso ba métis. Bo mwana ndenga komi pembe. Mama ozo baby sapo bana. Complexé pour nous que nous avons mobile mondele te. Ce que zaga complexé na bana ba pembe. Azo tia bana chioko. Ozo baby sa bana na yo. Maman irresponsable. Maman irresponsable. O tia bana chioko. Maman irresponsable zoba. Zoba maman Ali Express. A comment baby sa bana bo na bana baza pembe.
Zoba maman irresponsable. Bololé à moi si qui zengi à mobali. Moi c'est ça mariage na Muscador. Sia. Omona ye azana masoko te bomona nel kawo. Bomona ye azana masoko te bomona masoko ezate. Masoko lokola mundele. Bomona masoko ezate lokola basa mindele. Bomona ye azana masoko te. Masoko lokola basa mindele bomona. Nzambe ya Lola. Même ga Lamborghini nazana moi du soko nanga. Nzambe ya Lola. Même ga nazana moi du soko. Ouh là là. Bomona ndenga zalaki mwindo. Bon moto mwindo boye. Oh ma sœur Esther Rodriguez, comment tu vas? Salut papa Love, tu vas bien? Hein? Bon moi ndenga zalaki mwindo, moi c'est salito, moi c'est kele. Bon moi c'est boye, akobo tabana pembe boye, binope. Tout ça na pe ma yele. Bon moi ndenga zalaki mwindo. Bon moi c'est mwindo boye, akobo tabana ba pembe lokola ba métis. Na boy na ngate ke miyindo bisusu ba bota bana pembe. Mais bon moi na yende ngazalaki crevette. SOS, maman sidatique. Lesbienne mon nene. Lele mon nene, bon mon nene ngazalaki. Archive etika laka. Bon mon anel kadenga zalaki. Maman lele, lesbienne mon nene, maman sidatique. SOS, SOS, sidatique. SOS, sidatique. Bon mon nzoto ma be, hein? Lokola ba gripano, lokola motomoka uti, même pas na zamba bazalaka na mo misuni. Bon na makolo ndenge zaki mukie, bon na makolongo. Bon na makolongo tengama. Maman, osali effort hein. Bon na makolo ndenge zalaki, makolo mikie, lokola ba baguette. Bon na ndenge zaki ma be. Bon na ma be. Bozela na photo boko batina nga. Na kolakisa bino ndenga zalaki mabe boko seka kutu boko suba na bilamba lobi nazo tiango na page nanga boko mona ndenga zalaki boko mona na zana photo na moko pe na ko tiango lobi na page nanga boko seka kutu batini nga ngo pe lelo boko seka boko lemba boko suba kutu na bilamba vilaine fille moko boy o poya ko finga ka métis kana ya ko finga ka Lamborghini yo tala nzoto mabe SOS lokola mwana moko a crevette. Même crevette azana nzoto yo salita moi si lokola crevette zoba bolole ki zengi moi c'est azo tia bana na produit moi c'est tia kabana na movat maman AliExpress bon mona maman AliExpress bon mona nzoto na toujours ma bendenge za lokola primus bon mona nzoto lokola primus monene likolo na se moke nzoto primus maman AliExpress. Bino moko besoin capture d'écran. Pantalon 4 € et quelques. T-shirt pantalon combien? T-shirt 6 €. Pantalon 4 €. Bon mona. Maman AliExpress. Maman AliExpress SOS. Yo poya ko finga rabato. Yo. Maman AliExpress. Azo tchabana ba produit. Maman AliExpress. Bon mona. Bilamba to ala taka AliExpress. Bon zoomé ba prix. Pantalon 8 €. T-shirt 3 €. Maman AliExpress. Bon mon aïe. Maman AliExpress. Vraiment. Moi c'est boire télé malanga le banani moi c'est azanga mbanda. Bato ba finga ka bato na Sony. Maman AliExpress. Bon mona. Bana peka ka robe 5 €. AliExpress. Maman AliExpress. Zoba ki zengi ya mwasi. Oya ko fongola mbanga no na nga yo. Nga na bota mwana na nganga. Yo. Mwana na mobali o papa na za féticheur. Yo. Papa na ekuta rekona mwana te. Yo. Oya ko finga nga. Yo déjà o teksa molimo na otango kena ko pesa niar no na nganga. Yo. Yo moko teksi molimo na otango komi bu lesbienne. Tango zo pela mama bolo abaninga. Yo. O teksa molimo na oyeba ngote. Moi si moko malchancé. Yo moi si moko teksa molimo na ke de pela li mama bolo abasi yo. Yo mona nga Lamborghini ke na ko pela li bolo moninga moi si yo. Lesbienne mon neno vani na kata ndako pendant 4 ans. Na mwana no papa na inganga. Ozoba na ndako moko na moi si.
moninga mwasi lokola yo lesbienne monene lele opeli ba mapolo ba ninga boye opeli libola moninga mwasi pendant 4 années yo aux une malédiction tellement que nzamba seliki na lola ayiko pesa mobali kutu mobali wana okoko pesa yepo mokanda te oboti bana lokola bataba ozeli kutu te mwana deuxième akoma même na 3 ans po mobali akima ote mwana wana azalaki kaka bébé mwana wana azalaki nani ka bébé o possibilité kokozwa lisusu zemi mususu po mobali atikala oka na ndako oboti bana lokola bameme babotaka bana bameme mwana azalaki na 6 mois ou 7 mois ozwi zemi mususu biu olandisi bana lokola bameme na mobali aza na mokanda te obanga po mobali akima nga azoloba prévezati bomona mwana oyo azalaki nani bebe bomona ntango mwana azalaki na 5 mois azwi zemi mususu po ka mobali akima ete. Bonjour ma soeur Sephora, tu vas bien? Donc moi ntango azalaki nani bebe azwi zemi na 5 mois ou 4 mois po ka mobali akima ete bomona. Donc aboti bana lokola ba meme lokola bataba bomoni ba meme tango babotaka bomoni ba mbwa tango babotaka bomoni mbwa potaka mbwa landisaka bana. Donc ye aboti bana lokola ba mbwa landisi bana po mobali oyo ndenge bomona mobali mobali aza so mokanda mobali oyo aza clandestin na Belgique aza gigolo na Belgique mobali oyo baliesaka ye yo pe yo fo bati ona kati ya boloko yo ndenge mobali ozalaka gigolo okoluka mosala te bato misusu kutu bazala mikanda te bakende koluka mosala yo gigolo okoluka mosala te yo pe mosusu pe ni yo tikana na finga olelo yo gigolo yo lelo na pupola yo pe to pupolaka yo pe te po lapa opima mwasi na yo gigolo ba gigolo balukaka misala vrai mibali ami anani mbali lelo ngape na pupola yo. Bon partager en haut. Yo gigolo yo pe. Na ko tia photo na mur nanga gigolo comme ça pima moi si na mbala moko. Po yo to pupola ka yo te yango wana. Yo gigolo yo. Yaka gigolo. Yo za gigolo oza vraiment bali. Soko za gigolo te kene luka mosala. Na yebi na poto batebele bazana mikanda te bakene ko sala na mikanda bato. Yo yaka nani gigolo yo photo ba metis ka fo bana ko pupola e poka pe abe na moi si na matoi. Totika ka etro. Yo ko luka mosala te. Ngana yebi na poto batebele bazana mikanda te bakene ko sala na mikanda bato. Yo opoti si mwana bato bana lokola bataba. Mwana bato koma lokola ye moto mobali yo moto mwasi. Yo koma lokola mwasi yo ozalaka pede. Yo pa basi ba na vaseline yo papa we basi ba na vaseline okoluka mosala te ovana kana ndako mwana bato okoluka mosala te ovana ka du promo 30 yo ovana koma lokola mwasi ye moto koma mobali yake ne kosala na 6h du matin na 5h na Belgique kuna yo vandi kana ndako yo gigolo tala matama minene kena luka mosala gigolo yo ozana sonite momona nani mobala boy mwasi motalati sakaye ko banana motute na se gigolo yo mwasi motalati sa yo peto bana ko pupola comme ça lapa lo bana mobile mwasi na tika rando to bana ko pupola maintenant yo gigolo yo okokene luka mosala te na poto mibali na yeba ba frère ebele bazana mikanda te bakene ko sala na mikanda baninga na bango yo Suisse motezalaka compliqué pour contrôler les amakasi. Belgique, France contrôle les alanango toko sala na mosala moto. Nga yebi batebele balinga ko sala na mikana na bango te ba pesa ka batba ke ne sala mikana. Yo gigolo yo. Oza gigolo ou bien oza vrai mobali. Kene luka mosala. Moi c'est lié saka yo matin midi soir. Yo vana kana ndako. Moi ça sombelo calisson. Moi ça sombela ko calisson. Soko za pede donc moi ça sombe la route ton par c'est pour na sima kuna ebimate mai wana tamba kotsa ko ni sapi yo zoba mobali oyo oza mutema mabeke ne luka mosala
yango wana mwasi na koma frustra yaka kofinga bato na ba internet pa longola ba frustration na ye yo kena luka mosala gigolo na zoome bien elongi na yo na zoome bien fona luka photo wana baomona zela na luka photo moko bamona bien elongi na yo gigolo yo kende luka mosala kende sala kozelaka te mwasi amemaka yo mbongo mwasi asombela yo slip mwasi asombela yo calisson mwasi asombela yo lipapa mwasi asombela yo bilia oza na soni te mobali lokola yo gigolo kende luka mosala soko ozalaki gigolo babotaka bana te bagigolo bayakaka babetaka makili après bake mais yo botisi bana donc ça veut dire ozali su gigolo te okomi papa kende luka mosala oyoki Lamborghini à l'ogbi, hein, que nous nous sala ko constate que pose na mokana te na poto batebele ba kene ko sala na mikana bato. Voilà, comme ça été ayo pi maman si na opé. Maintenant on bana ko ya ko pupola opé gigolo yo. Abana ko pupola yo na ko tia pe photo na vaseline. On ko contacter nga ndenge ba contacter nga lelo. Comme ça ko pi maman si na ya même pas ko commenter les sous-souté. O saka na tro na bato. Gigolo moko boye. Bon mona nga gigolo yo. Moi si motabala e, moi si abali e, na ba famille no pe ba ko pesa au conseil te. Ba famille no ba ko le ba no to ke na luka mosala, moi si motabala yo, moi si motafuta kandako, moi si motalie sanga yo gigolo mobali boy. Gigolo boy. Sia, ba famille no pe mazami tema mabe hein. Ba ko le ba no to ke ne sala. Ba famille no ba ko le ba no te mona bato pe, bo sunga mona bato ke ne sala papa. Yo ozana ba oncle te. Ozana ba cousin te wana ba ko pesa mo kana na bango gigolo a mobali ozana sonité gigolo mobali zoba moi si motabala yo moi si alie saka yo moi si afuta kandako moi si asombelo calisson c'est que gigolo vraiment oko botsa mwana bato bana mi sato gigolo to tik na tiki bino gigolo ekoki na bino to tiki gigolo na bana koya ko pupola ope comme ça opima mwasi na yo lelo na koya na mwana mwasi yo to tikali na 20 minutes après na kati manga lelo na koya na mwana mwasi yo Chocopic zongawa na mela maya Chocopic yakawa yaka poza na mela maya talobi ebele Chocopic yaka yo moto kotsanga na rando soki na moni Chocopic po yo moto poussaki Jean-Robert pleura po to kota rando donc po na na monde rando yo moto zalaka premier nini nanga yo moto kotsanga na monde rando po mota bana ko sala nga premier direct ezalaki yo Chocopic tango na mona direct na yo na moni ndenge Jean-Robert azo seka et pesanga kanda yango wana nakena ko loba nakena ko koma azong sa biloko nanga do yo moto banaki makambo otundenge komi makasibo okoko kima lisusu te Chocopic oyoki olokende nga na TikTok olokende na TikTok ponga na koya ko pupola soko zongi te olokende na TikTok yo olataka te soutien mabele no wana ekweya esila vitamine yo zonga na rando po yo moto sala ngana sala na sala rando na Manuela donc zonga na rando ko le bateke yo tiki rando te o tiki rando te po yo moto bandaki ko finga nga tanga na moni Manuela zo seka esika wana yo zo finga nga kanda wana nga pe na ko koma kuna pe yo moto bandaki rando nga na Manuela donc yo ko zonga rando Chocopic oyokinga o ko zonga rando ou o zonga na clan ya Manuela ou osala rando contre Manuela okozonga pongana ko yako pupola yo pongana ko yako pupola yo maintenant à partir aujourd'hui na signer yo mana yo opona menoko o le bateke ngana tiki rando po bino boye bakate tango bino bo alimaka moto bo bebi sakabato après ngana zali suna monde wana te ngana zaki na monde wana te yo moto kotsanga par force do yo okozonga rando yoki libolo amer na yo kozonga soki yo zobanga
vilain garçon oyo amelaka diamba oyo amelaka diamba oyo momeli diamba oyo soki yo zobanga momeli diamba oyo atika yo petit mobeli diamba oyo pa kotika yo mpona koya kopupola momoli diamba oyo à partir d'aujourd'hui okozonga rando momeli diamba oyo nakoya kopupola ye nakoya kopupola ye te akotika yo nakubonga bolingaki bobebisanga ti servo nanga mpe ebebi nakoya kopupola momeli diamba na yo mpo yo moto olukaki rando nga na manuela okokima lisusu te fo ozonga na terrain chocopike eza contrat tosigné ou opupola manuela ou ozonga na clan manuela obana kopupola biso okokima te okoloba te ke nga nalingi lisusu monde wana te nalingi te okozonga okozonga mpo soki ozongi te nga nakobana mina kopupola oyebi nini nakobana kopupola mobali na yo oyo momeli diamba oyo nakobimisa bavideo na ye ntango aza koloba diamba eza kitoko nakobimisa bafoto frère na ye wana aza koloba diamba eza kitoko nakoya kobimisa baarchive tout donc yo chocopike zonga rando okozonga rando parce nga nakoya kopupola o te nga nakoya kopupola ka mobali na yo comme yo zobanga mariage na yo ekoya kobeba pe ok nakoya kopupola mobali oyo momeli diamba oyo boputiango na bapage momeli diamba ofo yoka information momeli diamba oyo tokopupola ye okozonga na rando oya kosala rando na manuela yaka kosala rando na manuela parce que nga Lamborghini na décidé tango manuela azoleka lobi comme alobi 4 jours nga na kozonga dans quelques jours na koya kopupola manuela na yiko pupola momeli diamba na yo okinga chocopike na koya kopupola momeli diamba na yo akotika yo moto pelisaki moto okokima te okozonga yo moto pelisaki moto Lamborghini atekisaka drogue Lamborghini atekisaka drogue Lamborghini atekisaka drogue na italien na ye yo moto pelisaki moto oyo yo poso ki na mona ke direct na yo te kasi na chaki post wana te na chaki na Facebook na ngale Manuel après asalinga pe rando ebadaki ndenge wana eza pona yo chocopike okoko kima te do yo na kanela ka mabe zonga rando chocopike nga Lamborghini bino moko bolingaki bozongisanga na signer yoma na kofinga ka momeli diamba oyo na kopupola kaka momeli diamba oyo comme mobali na yo akokaka rando te hey akotika yo momeli diamba oyo na kotia photo na ye na vaseline na yo na page nanga bonga azakona yo moko bandaki nga peti ba preuve eza ngate na banda bino moko bolingaki nga na kota rando bolingaki bobebisa image nanga okoki matin fo zonga fo image na ope beba kaka fo zonga to bebisa ka ba image na biso okoki malisuta okima pwani okima pona ni chocopike zonga ozonga na Manuela osala Manuela rando pona nzela nini pona chocopike okokima lisusu te bino moto bokotisanga na rando par force donc nga pe nazozongisa par force nakoya kopupola mobali na yo nakopupola yo na mobali na yo na bana na yo ata bato bakoloba me Lamborghini mwana bato azofinga oyo lisusu te baarchive etikalaka ye moto abandaki ye moto chocopike akotisanga rando par force donc fo zonga okozonga nakobana kopupola yo na bana na yo na mobali na momeli diamba mama okozonga rando par force okima wapi olinga bongisa image na yo te nga kuti na bala mondele naza na ngana mondele donc nga naza na problème te yo okozonga rando chocopike nyama no masu chocopike zonga rando yoki imbécile okima wapi zonga rando imbécile okima wapi tango bokotisanga par force boyokanga mwana bato mawa te
boyoka mona bato mawate zonga rando imbécile okima te oyoki nakobana kopupola yo awa nyama ebembe na yo nga lingi lisusu bamonde wana te okozonga nyama imbécile napesi yo déjà avertissement na prochaine fois nakoya kopupola ndako na yo ndenge cuisine eza salité ndenge oza salité nakoya kopupola yo bien comme il faut nakopupola momeli diamba ndenge yo oza momeli diamba mobali na momeli diamba nakopupola yo bien avertissement pona con oza na con na biso oza na con Manuela guerre ebandi oza na 24 heures ya réfléchir pour Lamborghini akosala orando moto to akoya kopimanga te pour mwana mwasi moto akotisanga rando oko réfléchir 48 heures na pesi yo pona con Manuela ou biso sinon te nakoya kosala orando soki métis kana kofinga te ngana koya kofinga po yo moto kotisanga rando yo moto salanga na Manuela to swana do yo petit okozonga rando ok okozonga rando okimba te zonga imbécile nyama tanga salita mwasi yo mabele kweya te pour l'instant na kofinga te pona yebi te peut-être kozala na équipe na biso mais na petit ka avertissement na tikio donc pour l'instant na kofinga ona noté yo mo yelinga ta na finga ka yo bimaka na rando po nga ninga kutu kofinga ko leka batoto na tiko nani na tikio hein na tikio bon to tika na 10 minutes après to keda to tikio nani po peut-être ozonga epa na biso donc na ko pupola te pour l'instant moko zonga rando oyoki fo zonga ana peso ka avertissement okozonga tango zala ko finga nga okozonga rando yo fo zonga eza obligation nga moto na décider fo zonga pona esika mbra pio kokende nyama akozonga ata lingi ta kozonga toko pupola mobali na ye toko pupola mona ko pupola mobali na ye na ko pupola ya ko fungola caméra akopona clown na ye nyama olingi su rando te okozonga rando yo kokene su TikTok te kene TikTok zonga pe rando kokene TikTok te et là ta soutien tant okene ke TikTok d'accord okene su TikTok te zonga rando nyama yo moto pelisa moto ponga na kota na rando après yo babi ko kima ke yo lingi su rando te zonga ya ko yebisa biso ba secret na yo Manuela yaka fo zonga rando sala rando na Manuela fo zonga okozonga ponga na ko pousser yo na ko pupola yo à partir d'aujourd'hui na ko bana ko pupola yo ana ina ni ko pupola te na yiko avertir yo na ko bana ko pupola yo na mobali na bana na ndako na tout le monde au moins les chocopicta là na préparer déjà ba missile na ngata oh tout eza yo ba missile tant on a ko pupola tala ba missile na préparer déjà ba makabutu na ko pupola tala oh tout kayo chocopic na préparer déjà ba missile wana ndako ya ko pupola yo okozonga n'importe quoi bino moto bo créer kama kambo après bo kimaka okima pona nini fozonga n'importe quoi na tu déjà ba missile na yo hein n'importe quoi na lingi di sous rando okozonga bon mais la main zonga alingi surando tena mobali nanga okozonga mobali wapi momeli diamba wana mobeli diamba ko ndima rando azana eka momeli diamba la preuve déjà tout ça ma photo na écoute azo mela diamba bongo ba meli diamba pe ba lobaka momeli diamba pa roloba fo zonga rando n'importe quoi to tiki yo maintenant to kena Manuela message eleki déjà na yo chocopic me dis gagne nozo seka eza vérité photo zongi saye ye motame maki mama kambo tu me dis gagne zaki na ngana rando te oye moko yebi histoire me dis gagne ko seka te boza nani nasa la publicité nani ya batina nga nanga koma ka kopupola koma ko bosa na batina nga ba o tu wana bolingi bokonda ha bosoma batina bino ya Lamborghini voilà ba oyo wana balingi ba perdre ba mabumu hein libumwa
Soko lingo za na taille le cola Lamborghini. Osombi tina yo ekataka nzala. O eza drainant. O tout wana balingi baza na taille le cola Lamborghini. Boya ko contacter Lamborghini boko konda le cola bagen mincer eza. Ba o wana balingi bafuta ko tela. OK na Métis Cayenne. D'accord? Bon, 10 minutes après to katite ou melipe. Rande zongi. Rande zongi Métis Cayenne. Fois zonga. 10 minutes en katinanga. Rande zongi fois zonga. Azonga. Ye motalinga ki liboma wana lata kombo na ngati. Fois zonga yako kimata. Liboma wana zotika epa azana ba secret liboma wana. Fois yako binisa biso ba secret liboma wana. Parce que ngana ko bana ko pupola ye na signé déjà contrat. Na ko sala ko pupola ye. Oh, faisons un rando. N'importe quoi. Faut avoir bien savoir ce que c'est secret liboma wana. Oh, qui matin. Bon, toi que les maintenant na liboma na biso. Jean-Robert Yaka. Mais tout ce qu'on dirait yo motozan a raison hein. Ah, tu veux les 2T. OK ma soeur, il faut m'écrire non? Écris-moi sur on est amis sur Facebook, non, on est là. Tu m'écris sur WhatsApp ou sur Messenger. Comme ça, je vais t'expliquer comment il faut prendre pour perdre vite fait du poids. Parce qu'il y a une processus à suivre. Il faut respecter tout. Donc, Métis quand même, Motazan a raison. Yo, cuisine yo la kisibiso. Oyo. Oyo la kisibiso yo. Obi na lali na lobi Métis Cayenne aza na raison. Oh nzambe nanga bozela ezela. WhatsApp ekimi Manula oko chaper biso boita. Bozela tozonga bozela. Tozozonga bozela tozonga. Totika na 10 minutes après to kati. Bozela. Tout ça la moi vite fait. Bozela. Faut to clôturer le sous tozonga na Manula yemoko. Bozela. Ozela tozonga na Manuela ye moko voilà cuisine oyo Métis Cayenne lobby yo moto sali analyse bien lobby nga moko na vandi na lobby te Métis Cayenne amoni musika cuisine oyo bomoni cuisine oyo alakisa biso alobi ka changer cuisine na boyi na nga te na koloba te ka changer te mais soki toke na cuisine ya kala. Bomo na cuisine ya kala. Esika oyo bozo mona oyo. Boze na zumango. Bomo na cuisine ya kala oyo. Bomoni fenêtre ezate. Bomo na bino moko. Fenêtre ezate na cuisine ya kala. Bon. Soki toye na cuisine oyo. Soki toye na cuisine na sika oyo a changer oyo ayi kosala biso lolendo na caméra oyo. Bokomona ba rideau eza. Bon, ndenge nini soki fenêtre eza te. Ndenge nini bokoko tia ba rideau. Soki fenêtre eza te, ndenge nini okotia rideau. Ndenge ngawa soki na baloli caméra na nga. Na linga mi ko filmer ndako na nga te. Soki na linga na bala caméra na nga bokomona ke fenêtre ezate. Soki na linga na bala caméra na nga esika oboninga bomona fenêtre ezate. Bon, esika fenêtre ezate. Ndenge nini moto akotia rideau. Eba ndeko na nga. Donc ça veut dire cuisine oyo eza ya Lunuela te. Cuisine oyo eza ya Jean-Robert Pleuraté. Donc il veut dire cuisine oyo ake epa ya moninga ake ko filmer ndenga defa ki sak nanga po aya ko sala influence na Magali. Donc ndenga yaka ko defa mbongo epa nanga, ndenga yaka ko defa ba perike epa nanga, ake ko sala la même chose. Pour ce que moto aza déjà capable aya ko defa sak epa ya moninga mwasi. Yo ni nuela na direct na ozolo bake nga na defa kabiloko te ya solo nga loba yo mela kadiamo. Yo moto yaka epai na nga oyiko defa sak. Oyiko defa kabelo. Bilama na pesa yo. Kabelo na pesa oto odefi kabelo. Odefi sak.
au défi mbongo yo oya ko lobaka yo defaka biloko batote. Donc bon imaginer moto soka za capable bande konanga na ko yo kusabino ba audio biloko wana olo bana bino na ko sate na défi sakiye ngazaka moto lokuta te mais nazaka mitema mabete ya wana na bimisa ba audio te ba audio eza soki nazaki mutema mabe même kasi na portail plainte mais tout est vanité nzamba ko pesa nga plus que wana pasola ya wana tika nanga. Donc soki bomoni moto aza déjà capable ba ndeko nanga ba oyanga ba oyo bo kommentaka epai nanga ba oyo bo landaka nga ba oyo bo lingaka nga soki bomoni moto aza capable aya ko defa sac bo imaginer distance nga moto na vana kana na France ya vana kana Hollande. Donc sac et lali na kati et lali au moins pendant 5 jours pour quitter nanda konae Peric et lali au moins près de 5 jours pour quitter nanda konae mami ba rendre comme makasi tinanga peu Peric ba Peric wana la majorité zo la sabine za ba vrai cheveux te ba Peric a vrai cheveux lunela za na ngoka peut-être même 3 ou 4 le reste et ça n'a pas Peric wana ba okanisa ke za ba vrai cheveux et ba chinois wana ba sangisa ka vrai cheveux na synthétique wana zo la sabine belé wana azana ina ba Peric ba vrai cheveux belé te azuma ba Peric ba vrai cheveux wana ngana tindela kie na wana mwana mwasi wana zo sala sous publicité je crois que ba komi pe na palable mwana mwasi wana pesa moi peut-être moi 4 perruques ya wana sina zana ina ba Peric ba vrai cheveux te wana toi la gizabino wana jou wana trafic d'influence. Les gens ont ba faux cheveux, wana ba comment kokosa ba tokeza ba vrai cheveux. Wana soko sokoli yango e baby dango. Trafic d'influence. Pour ceux qui ont ba vrai cheveux, belé ndenga la kisabino. Comme moi na mwasi wana yaka kolela epai na ngate. Lamborghini tinanga ba rende comme makasi ngana magali. Tinanga nzambe soki na enregistre moi na mwasi wana kasi nazo sepeli sabino public. Mais ba enregistre ka moto te soko lingi moto. Voilà. Gloire à Dieu. Baboti nanga ba pesa nga éducation bien. Mais ceux qui baboti nanga ba pesa nga éducation bien, ceux qui n'enregistrent moi na mwasi wana, kasi na sambusi na internet. Yango wana na sekaka etanga finga nga. Yango wana sekaka e. Ponga mwasi nazana libolo, na ko senga moninga mwasi, tinanga prêter nga Peric na lata. Pona frimer. Prêter nga sac. Prêter nga boye. Non, na ko finga sou moto wana te. Ça veut dire kazana cerveau te. Ça veut dire azana elo côté na motuna he. Pour ceux qui zaki bato mususu bino moko bomona nga la finga ka mikolo tute. Alinga le ba amona bata finga nga sute. Na tika e kaka na makambo na biso arando. Ça veut dire azana cerveau te. Donc na motandenga wana métis kana azana raison. Na analyse wana sala ki lobby. Donc cuisine wana eza Manuel ate akena ndaka bato. So que za cuisine na ye tolingi. Et quand ça l'appelle cuisine ailleurs, pour les gens ba cuisine à tel hôtel. On a quelque chose ba meuble, on a ba texte ça déjà, au moins ceux qui vont ba biloko ba cuisine. Et ça la déjà ba meuble déjà ba salle les alango ba 32 €. Ba oh et moto so que commander moto ça la plus tard ba couleur et tout, mais ba meuble la pembe ndenge wana. Et ça la tel hôtel, ça alango ba 30 €. Surtout cuisine les gens mon été. Donc ils alango tel hôtel. À quoi ça l'appelle cuisine aïe? On a un problème te. Mais biso comme ils rendent à pièce contre pièce. Biso to lingi kaka. À côté na salon aïe. À filmer salon aïe. À côté na cuisine. Tant à côté na cuisine. À côté ça na cuisine. À côté na chambre. Tant à si na chambre. L'une est là. Faut me biso me la facture. Ba facture. Peut-être qu'on a l'appelé ba meuble. Ngana sali analyse nanga. Hein? Soki ba moni cuisine à Kalawana. Ezaka ka ndenge moko, bomona. Ezaka ka ndenge moko. Bomona bino moko. Donc il veut dire à changer cuisine te. Bomona. Qui veut dire à changer cuisine te. Bomona ezaka ndenge moko. Bomona. Bomona sika oyo. Bomona sika oyo. Bomona modèle. Ce qui vous a sali analyse nanga. Et le quoi changer na cuisine oyo. A rajouter ka ba placard. Bomona ma modèle. Ezaka maboko ndenge moko ba tumbolaka. Bomona.
Soki bomoni na se na kanga bien photo boko mona ngo. Soki bomoni na se ba tiroir pe ezaka ndenge moko. Na se kuna. Et l'eau a changé en fait, a bakisi kaka plus de meubles. La cuisine wana. Ce que za cuisine une analyse dans la salle. Maintenant ce que za yé na analyse nanga. Ce que za yé ta relaxa biso te maintenant il la ce que za cuisine na yo. Et l'eau ko to lingi. Filmer biso au continue na salon. To lobi te ko filmer ndako na yo. O lobi ka boy o eza salon hein. Na ke na cuisine ya ngoyo. La ke na chambre. Après la kisi biso facture ya mbeto wana ba ebembe wana yo ke na ko somba. Soko la kisi biso facture pe ya mbeto wana okena ko somba ya brocante wana. O lo bana biso bon. Lamborghini, Métis Cayenne. Bolobi pe belé hein. Mbeto na nga na somba ki yango na magasin. Facture na nga yango yo. Ah. Esili nango to kontima erreur na biso. Donc biso ndenge to lingi kaka lakisa biso kaka esika ponga na nte na mona na nga mbeto babimisi yango na ba sac poubelle boye. Na ko loba sunga linga ko répéter ba même makambo te na même direct. Ba direct na nga après comme buzoba. Donc lakisa boye. Soko lakisa yango ah biso pe to ya ko finga yo sur na côté wana te. Sinon te mbeto oke ko somba ya brocante ba koka mindele balali na mbeto wana balali na mbeto wana yoko somba mbeto wana bakoka mindele balali po bakoka mindele tango balala na batango basoma ka mbeto na bango mindele balongola ka c'est rare balongola sachet wana pembe wana ba mindele batika ka souvent ngo po babanga ka mbeto ko masalite oke ko somba mbeto wana ba mindele balali chambre wana ba mindele balali o memi o linga o sala rando te la kisa biso facture bo tia ba cœur parce que yo ce que loko na wana o somba ki yango ya solo maman bo tia ba cœur o ya bloquer direct bo tia ba cœur ce qui a solo o somba ki yango pesa na magasin o linga ko filmer biso po yo même basket a pamba bana o somba ka soko o sa ba shopping a bana o la kisa ka biso nga lokola ngana ke sala shopping ya bana nako lakisa na public na sana eloko ko sala te mais soko za capable o lakisa public ndenge zo somba bilamba bana bongo mbeto moto kutaka mo ba 2000 €. Oboyi ko lakisa pour ce qui te calculer mbeto wana soko somba ona magasin placard mbeto armoire écoute au moins même ba 1500 ba 2000 obimisi 2000 yo boy ko lakisa biso to so bimisa 2000 €. Ah, boni bolinga ko sabata public ko. Boni bolinga boko sabata public. Parce que te compter matela, te compter mbeto, te compter armoire, te compter commode et ça au moins près de 2000 ensemble wana. Yo li nuela obimisa 2000 €. O la que sa public te. Na basket a pamba ya bana. Nintendo a bana osoma jouer Nintendo. O la kisa nengo zo futa. Bongo mbeto. Bongo cuisine. O la kisite. Ah. Binoko kuta bana o filmer. O la ko filmer biso nengo zo futa Nintendo ya 400 € a pamba. Nengo zo futa facture à 400. Ozo filmer biso to mona. Ba basket a bana. Ozo filmer. Et comme un bête, on te coûtera 2000 et quelques. Ensemble. Au filmer bisoté. Cuisine au filmer bisoté de mozo soma. Mitendo a pas mozo filmer. Ah, boni boko sakabato ko. Boni boko sakabato. Boni boko sabato. La qui sa biso ka facture. Soko la qui sa biso facture. To konzima yo. Soko la qui sa biso hein? Facture te. Batoto ba yebi kaka. Biloko na wana otiena ndako na yo. Eza na ngo mindeko ya ba kokwa mindele ba déficit yo, ba pesi yo ba yokeli yo mawa, okoko zwa ngo na ba brocante. Otiena ndako na yo. Point barre. Donc mototo ya ko finga na rando. Ba ko finga kaka même la manuela. Biloko ba brocante. Voilà.
parce que ce qu'on est capable de filmer mitendo à moi, nous sommes 400 €. Le col en bana bazo ya mercredi. Donc vendredi, il faut que nous fassions shopping à bana. Donc vendredi, nous avons fait basket à bana. Même si on coûte 500 €, 600. Nous avons filmé pour battre mon appel. Nous avons fait basket à bana. Nous avons mis du boma. Nous avons fait le salate. Mais nous sommes capables de faire ça. Il faut filmer aussi quand on se met. To boyango lelo yo. Merci petit Sky analyse wana osali. Au fond on a mis sur 10 fois. Merci. To boyango maintenant. Poutine tika la akuna. Poye moto yiko fungola biso miso. Donc to boyango lelo, to boyango lobi. Nengo la kisaka biso tango soma ka ba basket a bana. La kisa biso pe biloko wana to boyi mbeto na yo wana eza ya occasion. Point barre. Oyo kosa nani? Oyo kosa nani? Oyo kosa quel public? L'une de là, to latio, oza yedi. Oza yedi. Ngamoko na décidé ngamoko Lamborghini na ko bimisa Chocopic. Po Chocopic yokuta za point faible na ngana ebine na ko finga e po abima. Ngamoko Lamborghini na ko bimisa Chocopic. Ako pona clona e. Ou biso ou yo. Parce que le long na lati na niete na pese avertissement. Pour prochaine fois na ko poupola e. Akoya ko craquer. Akoya ko loba vina yo. Donc Chocopic ta ko tika yo lisusu te. Na lati yo nga Lamborghini. Po yo moto ko tsanga rando. Fo zonga. Ok. Na ko faire craquer yo. Na ko faire craquer yo. Okoya ko loba. Eh oui, c'est comme ça. Okoya ko loba. Ozana choite. Oko zonga rando. Oko bomba na lisusu te nengo zo bomana. Na ko pumpola mobali na yo. Yo moko yebi na Chocopic. Na bini sayoti. Obina lokola bandumba boulevard. Okoya ko bina lisusu ndenge bandumba boulevard. Na ko vande la yo. Okosi. Na tia na ngana ni bino tout. To lobi pe ebele koki nango. Donc c'est comme ça y est. Donc ozonga rando. Yo ki Chocopic fo zonga. Faut ko pupola Manuela. Ou bien ozonge pa ya Manuela. O pona kon. Ou Manuela ou biso. Biso tozana posta ko pesa biso ba secret. Nini bo lobaki na Manuela, nini bo sala na Manuela. Maintenant ce ko boyi na yo. Wana eza choix na yo. Donc c'est ka zonga ofinga ka biso. Okoko lobate o nga na lingi na nga lisusu rando te. Oko zonga. Salut Sandra. Okosi, oko zonga rando. Nga na ko zonga sa rando. Na peso déjà avertissement na ko ya maintenant ko pupola yo. Nako je crois bato tout ba pesinga feu vert. Nako ya maintenant ko pupola ko zonga rando Chocopic. Fo zonga. Okima. Fo zonga. To pupola ga mobali na yo. Ngo mobali ngo paza na elongi mabe na diamba na photo na ya diamba wana na lingaka. Na lingaka photo mobali na ya diamba wana eza bien. Fo yaka. Chocopic okima wapi? Okima te, zonga rando. N'importe quoi na lingi sous rando te. Yo moto zaki moto liboso ko sala ka bato ba analyse zanga tina. Ezanga makolo. Ba analyse zanga makolo. Lelo tiki ba analyse. Fo zonga na ba analyse na wana zanga makolo. N'importe quoi. Maman analyse. Yo moto sala ba guerre makasi boy. Okimi pona nini? Zonga. Maman analyse. Otiki ba analyse. Analyse ko tika la terre. Zonga na ba analyse. Na luka photo moko avant na tika bino. Bon, to umeli pe non. Donc prochaine fois quand ma finga mususu to sala ngo après boye pe bien. Moi ma finga mususu tika la kaka. Hein? To popola lisusu bien to kataka. To umeli non. To umeli non. Boye pe bien non. To bimisi mo makambo sika pe koki pe non. To continuer ou bien to kataka. Vous allez quand même 1h40, hein. Ils ont ébélé, hein. Ils ont ébélé, non. To kata, ou to popola de sous. Bon. Bon, to continuer sur moi, moqué. Moi, 10 minutes après to kati, to chauffer moi Manuela de sous. Bozela, to kenanda kona ya kalawana.
okoma tokata ou bien topopulation mwa moke azela bino tokata c'est bon hein ah donc tokata toumeli non donc c'est bon hein fiston mon silicataire hein fiston hein tozela lune la ayaka na mafinga ok topupola bon misusu bazoloba topupola misusu bazoloba tozela lune la ayaka na mafinga donc tobomaka mafinga mosusu hein omoni hein parce que faut toyaka mpe na mafinga sika parce que tokoya kolobaka bameme makambo te ndenge lelo toyena makambo ya fiston ebele bino boyebaki te ke manuel aza kotiaka fiston vaseline bomoni donc nga mikolo nazosala nakomi na nga moto laboratoire nazolala na page ya manuel nazokende lukaka bamakambo na ye tout donc parce que nakoyaka te kana popolaka papa na siba te fo toyaka na bamakambo ya sika bamakambo wana bien ekolelisa ba ex na ye omoni lelo na BBC baarchive ya vaseline bato ebele bayebaki nango te bato ebele batiaki kate mobali na ye kutu ndenge aza kuna ex na ye kolala bien te me etalinga te nga te naloba na ye batia bavaseline nga naza kuna te tolobi na biso kaka bon tosala 5 minutes apres na kati na nga mawa po na fiston mais fiston eza rando fallait pas obala manuel c'est bon ma belle tozozela lui ayaka na bafinga siko lokola biso tozopopola ye ok donc tokata on raté mais ça la loroté tozela lune la yaka na mafinga nga déjà na préparé ba bombe minene ya mbaluta et ça que ba bombe même bombe te na préparé déjà donc tozela ye ndenge kabino moko bolobi donc tokokata live na kopesa bino tout ba bisous tokozela ye fois zonga na mafinga comme alobi 4 jours donc ça veut dire 4 jours lune la zo yaka biso lobby donc lobby fois ya ko pupola biso soka bini lobby te abimi après demain que ça veut dire azana et sous ya édité ça veut dire ce qu'abimi dans un mois tu calculer les sous te il m'aura lui dans 4 jours donc photo zelaï dans 4 jours donc l'une est là il faut bima ok pour ce que bimi te faut bima oya ko pupola biso oyoka faut bima ko zelate nani aussi sanani ndako na yo po yo zana yo na goûter nazomona te ndako na yo wana ko ya ko sala nini ko paniquer biso. Pour ceux qui te montrent bandako na tout et zanango qui te côté ba preuve ba oyo ozana opena ba déco qui te côté bandako na yo donc yaka ka ko pupola ko zela te o changer na ni salon na yo oya ko filmer 4 jours oui 4 jours et coquille za lobby donc 4 jours et coquille dans lobby faut ya ko pupola biso lobby faut ya ko pupola biso tout tozo zela yo biso tozana vaseline na biso na photo ya fiston na vaseline donc biso tozo zela yo na vaseline na biso faut zonga oya ko pupola nga Lamborghini pe na lati yo parce que lekisi nga pe na zoya ko pupola yo na koya ko pupola bras droit na yo parce que yo zo finga bras droit na yo parce que yebi kazana ba secret nakoya ko pupola chocopic quand on a lela ko pupola chocopic pour pupola chocopic ezala ki to komoko maman nazo sepela déjà ni la foya ka lobby rande comme kitoko chocopic azo ya ka lisusa oya biso na ba secret po chocopic akoka mafinga te chocopic akoka te to na finga ka maman lunela bima arrêtez vos bêtises. Quelle bêtise? C'est pas des bêtises. Qui t'a dit qu'on n'est pas des femmes responsables? On est des femmes responsables, c'est pas des bêtises. C'est les games. Les Ivoiriens, ils font ça, non, c'est les games. C'est pas les bêtises. Faut s'y porter. Donc, l'unela, faut y a capot rendre comme il toque. Maman est chocopic. Nako poupola, on est no moro soko zongite. Soko yoko pisa, biso ba secret l'unela te. Nako poupola, on est no moko chocopic. Okolela tata na yo, okolela maman na yo, nakotia frère na yo, frère mobali na wana melaka diamba wana lobaka diamba ezaki toko. Yes, nakeko lala. A bon entendeur, salut. Rende comme kitoko chocopic, okozonga. Pesa biso ba chiyo ya Manuela. O tout bozala ko sala ba secret. Faut bimisango. Sinon te toko pupola yo.
métis kana ko pupolonga na ko pupola yo to ko pupola plus mobali na yo to ko pupola yo mobali na yo plus oyo ki shoko pik fo zonga na terrain to komi na besoin na yo nga Lamborghini na komi na besoin na yo fo zonga okima te na kota na page na dernièrement na oloba nga na lingi su buzoba wana te okozonga na buzoba. À bon entendeur, salut. Arrêtez les bêtises, vous les filles. Ah, yopé, arrêtez les bêtises où là? Ce qu'on lit ma bêtise, c'est désabonner la page. Quelle est la page commerciale? On a ma bêtise de rater. Quelle est la page commerciale? On a ma bêtise. Bon, on appelle si bah oh na ngambote. On appelle ça nani bah faux compte ou melien, to poupoli fait bien et coquille les loyo, hein? Na pesa nani ba oyo nanga ba bisou na pesi Métis Cayenne sika aux États-Unis na pesi JDT Muluba sœur nanga nazalaka trop fan na yo la lela yo fort JDT Muluba umela esika ozakuna mwana Muluba moi si a pembe lokola Métis na pesi ba bisou ba mère nanga JDT Muluba na pesi ba bisou na Fallon na pesi la bisou na vie na biso au tété là. Bon na linga comme on a cicateur Satan 2 te. Non prononcé comment on a te. Hein vieux Covid kaka. Na pesi la bisou na Esther Rodriguez. Joyeux anniversaire na mwana na biso pour lelo eza fête na ye ba bisou ebele. Voilà Josiane Mondele ba bisou ebele esika ozakuna. Voilà. Ba otu na bosa ni pe ba bizu na bino pe ebele boli misanga wana na yebi ba komo na bino pete bonana pesa ba oyo mena ba pupola ka Manuela fona bana pe kotanga ka bino quand même bon bo bana okoma ba oyo bo pupola ka Manuela hein na tanga ba komo na bino pona yebi ba oyo ba pupola ka makasi Manuela na pesi nani mwasi azanga mbanda yo pupola kitoko yo fozala kana clone na biso po yo na ebita nini Manuela sala yo ame yo zaka na mawa Manuela terre ou mela moi si azanga mbana na bois que ba fleur rebelle sika ozakuna moi si azanga mbana Anela ba bizu esika ozakuna Gabriel yo pe fo umela kaka yo pe na yeba te soko zalaka mbana Manuela mais ba bizu ebele voilà bon comme on appelle ça bino ba bizu soko bo komite na koyeba na ngate bo bana bino ko koma ponga na ko kitate bo koma pona kata to umeli to sali 2 heures c'est beaucoup 2 heures de direct mes chéris to umeli quand même voilà puis chéri ba bisou esika ozakuna Adoni ba bisou esika ozakuna voilà tozaka kana Manuela kuna Gisèle moi si a pembe ba bisou chéri nanga Gisèle vous avez peine à combo moko Makembese ba bisou esika ozakuna Linda ba bisou esika ozakuna voilà soit disons na boka kabino tele na boka kibino boya ko le baté wa bokoma o tu bolingi na boka kabino Manuela ba bisou o esika ozakuna na linga pe faux compte moko na pesa ba bisou avant na kata Manuela na bosa ni faux compte wana fona koma kombo na ye na linga ka makasi po ya pupola kitoko Manuela prochaine fois na koma kombo na ye na stylo po ya pupola ka Manuela kitoko na linga ndenga pupola ka puis chérie na pesa déjà ba bisou voilà bon na kati nanga donc moi je t'aime mais je commente jamais tes vidéos bisous à toi. Ah bon, pourquoi tu commentes pas Eddie? C'est pas gentil. Il faut commenter, hein. On tue pas les gens ici, hein, tu sais, hein. Ah ben oui, il faut commenter. Bon, na kati nanga, maman, la petite sœur nanga mbotete, en plus azawa. Funa bana koma menaka na kaye, hein. Bozela, kombo na bosani, bozana luka kombo na yawa, na omona te. Na bana koma ba kombo bato nanga mena na kaye. Na bosa ni kombo wa ser nanga na lela e forte sur la ming na privé. Faux compte nanga wana to sola. Niki vrai chéri, ou mela na mona ya za connecté na linga kaye trop. Bon.
prochaine fois na koma mena ba komba bato na nga wana na lela ba faux compte wana na linga kama kasi wana bazaka toujours actif na ko bana bois kabino hein. Donc na tiki bino merci lui là zonga lobby 4 jours faut zonga 4 jours au sali biso ka direct moko la kisi elongi 2 direct au la kisi elongi te donc tous en a besoin na yo zonga rendre komi kitoko yo moko lobaki hamburger na linga ka yo faut zonga na zongi yo pe faut zonga oyoti okima lisusu te zonga soko zongi te lui là na wa ofinga dans 4 jours faut zonga à bon entendeur sali na tiki bino tout ya Patricia bisous SD bisous baba oyo wana na lingi bino pe na bosani ba komo na bino na bana koma bolimbisanga bisous à tout le monde.